Ba jeune oye. Ewuno ye. Ebazi. Elongi ya kulo ye. Yangana na. Esengo bi esengo te. Kiesi voka kiesi kwe. Tai voka tai kwe. Na kombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Lelo ezali mardi, eza mokolo na biso ba jeune oyo tokoyokaka makambo ya 5 mois epai ya Papa Mbenza. Sala Tata Nzambe elukaka bato makasi, bongo nde bongo te. Volonte ezala mingi. Papa Mfumalongo mokolo mosusu alobaki ete vitesse tozokende nango ya ndenge mosusu, pamba te ayebaki ete misala fo ezali ebele. Biso ba jeune tolembisa ba nzoto te. Po devoir batikelaki biso ya kotonga lingomba mpe ya kotonga Yelusalemi. Yelusalemi epai tozokende, oyo bakomona ete batongaki te, mpe baye koyeba yango na retard. Mwana moto aye alobi parti oyo nyonso kopesa na moto te, nga moko nakosilisa yango. Me lelo soki toza kobunda na mbongo oyo tozalaka nango ya mike mike po ete biso mpe totonga Yerusalemi. Papa Mfumalonga alobaka yango bien, euta na likolo ekita mpe totonga na maboko. Tolobaki nini? Biso moko bongo soki euti likolo ekiti osali toza eloko te, pamba te tosali eloko moko te. Yango wana tomonaka mbongo eza te, me quand même ozosimba brike ozomema ngo to libanga nyonso tosalaka eza na mbongo, eza na kosala misala. Otongaki Yerusalemi, wana nde mapamboli na yo. Mpe toyebi te ntango tozokende, tozotonga, tozosala, oyo bakoya na retard bakoloba, ah, bango mpe basalaki ya mingi, e biso mpe tosala. Ekopesa courage mpo biso nyonso toza bato masumu. Balobaka lisumu ya moke ezali te, ya monene ezali te. Me na Bayuda ezalaki ezali lisumu mingi. Bazopesa nini? Ngombe, meme. E oza na mbongo te, oza na ngombe te, osali mbongo kaka misala. Voilà, yo yango bapapa balobi te biso nyonso tosala, tosimba misala, Nzambe akoka kolimbisa biso na mabe oyo tosalaka. Yango tolobi ba jeune tolemba te mpo na misala. Tozomona yango bikateli epai ntinzani epai tozo mpe kolemba te. Crise ezali, me ya Nzambe ezali kozanga te. Wana Nzambe soki asepeli biso toza nini? Mapamboli. Tozangaka te mpo koya kosambela. Place oyo ozali, oza mwana Tata Simon Kimbangu, kendaka na ndako ya Nzambe. Ntango oza kokende, Nzambe mpe aza kotala yo. Yango oyo mpenza mwana na ngai. Me soki ofandaka na ndako, osalaka mouvement te, eloko moko te, bakoyeba yo. Papa Mfumalongo azwaka exemple moko boye. Moto aza koluka mosala, me bazwi ye na mosala. Itexco bazwaka bato na mosala, société mingi. Sikoyo yo moto makambo te, asalaka na ye te. Nga namoni neti bakofuta ye. Bafutama te, hein? Kasi soki ozwi, bazwi ye na mosala, koti na mosala, soki basilisaka na 15 heures, yo mpe sala osilisa na 15 heures. Kasi soki oke otali kaka ozongi na yo, salaire ekozala te. Eloko moko bakopesa yo ezali te. Ndenge moko Papa Mfumalongo mpe alobaki ete sambelaka mpe namoni yo osilisi programme nyonso makambo ya Tata Nzambe, ozongi na ndako, Nzambe akoyeba yo. Bongo mpe bongo te. Presence eza necessaire. Sala oyo nyonso bazosala na lingomba, yo mpe sala yango. Soki te, ah, misala ya pamba. Oke kaka otali, ozongi, mpo oliki bamoni yo, yango te. Kota ndenge bato nyonso bazosala. Mpo na nga, lelo nasilisi wana, napesi na Papa Mbenza, na kombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen. Merci papa ndenge opesi biso nzela ya kokanisa lisusu maye oyo papa Mfumalongo bango misato ndenge bafandaka na Nkamba, bafandaki sanza mitano oyo bapesaka biso mpe babandaki koloba mpe oyo basengaki biso ete na ngonga na yango soki ekoki Malamu botiaka maloba na biso. Ya solo papa, lelo tokozongela lisusu makambo oyo osalaki biso rappel na mokolo na yenga. Ba papa ndenge bafandaka na sanza mitano awa na Nkamba, bapesaki biso mateyi mingi. Mpe devoir bapesaka biso ete bino nde bozali ba temoins na mikolo ekoya, bobanda koloba ntango nyonso makambo oyo, mpo mingi bazali mosika, bayebi makambo oyo te. Bino nde bokopesa bino bango. Ndenge alobaka ete na papa Bobe na papa Tokemboso, bino nde bokosala effort ko enregistrer makambo nyonso oyo mpo ete okoka ko transmettre na ntango wana soki ekoki. Ba papa balobaki mingi, ndenge nalobeli yango ete toko repeter moke makambo oyo papa alobelaki na mokolo na yenga. Liloba ya ba papa, papa Diangienda Kuntima, adresse na ye ezalaka mingi na bato ya mboka oyo bazali ete babotami awa na Nkamba, babotami na nzinganzinga ya Nkamba, bakoli awa ti kino lelo oyo bazali awa na Nkamba. Esika wana nde Papa Mfumu Alongo bayaki korapele nzembo na bato ya Kinzungilika ete nzembo oyo ezwamaka Nyankunga Byambasi Lubonga Lusatambula Makanda Manda Taluvilaka Nyoko. Donc bobosana te eke mokili mobimba ekoya na Nkamba, pamba te awa nde tokozela lobiko, awa nde tokozela kimia, awa nde tokozela mapamboli. Elakisi ete bato wana ntango bazali kokoma, boyamba bango na bizaleli ya malamu, oyo ya mabe te, ndenge papa alobelaki yango na mokolo na yenga. Solo na bokangami ya papa Simon Kimbangu na 1921 na le 12 septembre, kasi bilaka nde eyaka na papa Simon Kimbangu te, ah, mosala oyo obandi bokokangama. Mpe papa Simon Kimbangu ntango akendaki komona chef medaille na Nzundu, papa Mvuti, ntango papa Mvuti mpe ayambaka likambo yango, ndenge ye moko tata Mvuti alobaka ete Mbundi litulu, elakisi ete nabeti tolo. Likambo wana toyambi yango, to Papa Simon Kimbangu yamba yango, koboya yango te. Kasi Papa Simon Kimbangu alobi na Papa Mvuti ete yebaka ete tokokangama. Papa Mvuti ayambaka likambo yango, andimaka mpe likambo yango. Ndenge Papa Kulutu ye moko alobelaki yango ete ntango Papa Kulutu, Papa Kisolokele azali kolanda ntango nyonso Papa Simon Kimbangu. Papa Simon Kimbangu azoyebisa mwana na ya liboso Papa Kisolokele ete mwana na ngai ayebaka ete awa oza kokangama na ngai ntango nyonso, tokokangama, leta akokanga biso. Kasi mokolo wana oyo bakokanga biso, yo mwana na ngai Kisolokele nde okokangama liboso. Kasi okende yo moko te, esika yo kokende, bokokende na temoin oyo akozala no ntango nyonso, nde Mfumu Mvuti. Wana nde ye Papa Kisolokele ye moko moto ayebisaka biso likambo yango, alakisaka biso mpe nzela oyo bakitelaka na Ndimba Mankondo na Papa Mvuti, ndenge babetaka bango masasi na le 6 juin wana. Kasi lokola Tata Nzambe abongisaki yango ndenge wana te, masasi wana ebongwanaka mai. Ye moko Papa Kisolokele azoyebisa biso likambo wana. Ntango Papa Fumalongo alobi yango, aye kokoma sikoyo na biso bato tondimeli Papa Simon Kimbangu, totiki bamboka na biso, toye kofanda na Yelusalemi. Ndenge Papa alobeli yango ete toye kofanda na Yelusalemi kosalela Tata Nzambe, pamba te awa toye kofanda awa kosalela ye na kati na mabondeli ntango nyonso. Papa Simon Kimbangu Kiangani azali koloba na biso ete mabondeli ya Yelusalemi yango nde ekopesa kimia na mokili mobimba. Biso tozali kokanisa yango ndire kosakana, nzoka nde ezali nde solo, ezali nde ndenge wana. Yango Papa Mfumalongo, Papa Dengenda Kuntima alobaka ete tozwaka yango na liseki te, eke totiki bamboka na biso mpe kofanda na Yelusalemi kosalela Tata Nzambe. Kasi awa tokokoma, awa tokomi na biso na makambo oyo esengeli te, wana yebaka yango ete obebisi, otikali lisusu na cercle te. Na ngonga wana, na 5 mois wana, likambo moko esalamaka. Na likambo wana nde Papa Mfumalongo asepelaka te na ndenge mpe abimisaka makambo yango nyonso na bapelerin oyo te kofanda na Nkamba. Likambo nini esalamaka na ntina ya pasi elekaki mingi, kolia ya pasi, makambo nyonso ya pasi. Ndenge naza koloba boye, famille wana soki bazali koyeba, donc famille ya Papa François Posu abandaki kosala na imprimerie, kosala mosala ya makasi ya malamu, kasi azali komona azali kosala mosala tata Nzambe, kasi na kozonga na ndako mpasi ya kolia moyen te. Aye komona ete malamu kozela kufa na ngai nde na 5 mois wana oyo bazalaki, surtout bamusicien ya Nkamba bayebi Papa François Poso wana awa na Weno na vingtaine, amitiaka singa po ete akufa na ye. Mais Tata Nzambe, Papa Simon Kimbangu, lokola ayebaki ete molimo wana azalaki nango posa, kaka na ngonga oyo ye azali komitia singa, avant amitia singa, atali pembeni nyonso wana, moto aza te na ndako na ye. Aluki bana, bana baza te, bake mai. Aza komitia singa boye, ah, mwana mpe mosusu abimi. Mwana wana, mwana mwasi nde akimi mbangu awa na pa ya papa, tala likambo eza na ndako. Ale, bokende kozwa ye. Bake kozwa ye, baye na ye, ah, papa, mpo na nini fo osala boye? Yo owuta mosika na Kisangani, tala mibu oyo osali, oye kosala tata Nzambe kaka na suka. Papa, limbisa ngai ndenge nasali boye, mpo ntango nyonso nakowuta na mosala nakozonga boye, kolala nzala, kolamuka na nzala, nakozonga na ndako boye, eloko ya kolia te ezali te, yango esali ngai ndenge wana. Yango nde papa Mfuma Longo apesaka liteya, alobi na biso nyonso oyo tozalaki totiki bamboka na biso mosika, toye kosalela tata Nzambe. Kasi mibu nyonso oyo ofandi, oye kobosana mpona likambo moke ya kolia. Papa Posho asengaka bolimbisi, bolimbisi wana ti afandi abanza kala mingi te nde akoki kotika biso ndenge andimaki kosalela tata Nzambe. Faki Nkamba bayebi malamu lisolo wana oyo nga nazokoloba awa. Yango papa Mfuma Longo alobaka ete na biso bato ya mboka, na biso ba pèlerin, toyeba likambo oyo toyambaki. Yango papa Mfuma Longo aye koloba ete lelo oyo bozali komona ete Nkamba ezali mboka na kimia. Aye koloba na ebandeli ya lingomba, moto nyonso aye Nkamba, na biso bato tofandaka na Nkamba, na oyo ba pèlerin bazali koya, toyebi ete Nkamba ezali mboka ya mapamboli. Toyaka kozwa nde mapamboli, toyaka kosenga nde na ntina na mpasi na biso. Moto ake kosokola na mai, abosani kilote na mai. Na ntango wana ba fete misato ezalaki na le 6 avril, na le 12 octobre na le 25 décembre, na ntango wana Noël ya kala. Otiki yango elamba na yo na le 24 décembre, ti kino okozonga na le 6 avril, ndenge otikaki elamba na yo nde okobosanaki yango, okokotela yango ndenge wana. Obosanaki sacoche na yo na ntango ya komata na motuka, obosani, otiaki ngo na likolo ya nzete ya manga. Na ntango wana bamanga nde esika kobombela biloko na biso. Ndenge otiki yango ndenge wana na le 25 décembre, okomi na ndako, ah, ntango tomataki na motuka, sacoche nanga etikalaki na Nkamba. Na le 6 avril, ntango okozonga, ndenge otikelaki yango esika wana, ya nakwaliki wa manti na binyonya na buno basisela buno kuzaki bwana, ozwi sacoche na yo, ekosala te peut-être ke bazwi eloko moko ndenge otikelaki yo na biloko no na kati. Obosani na le 6 avril, ntango oya na le 12 octobre, okokuta ngo kaka ndenge otikelaki yango. Kasi lelo te wana papa Mfuma Longo, papa Diangenda Kondima alobi toteyana na esika wana, na biso bamikolo na bana mike, toteyana na esika wana. Na banza na mikolo eleki totiaki bande moko oyo papa Mfuma Longo azali koloba ete tozali kokende na Nkamba, tozala très prudent po tobatela biloko na biso malamu. Nalingi te eke tosala tokokoma na Nkamba kuna, ah, bayibi mbongo na ngai, ah, bayibi sapato na ngai, ah, bayibi chaussette na ngai. Biso nyonso tolandaka kasete wana ya papa Mfuma Longo, elakisi ete makebisi ezalaka na ntango wana na boyei ya 5 mois awa na Nkamba. Donc mateyi wana apesaka yango à partir ya Kinshasa. Papa Mfuma Longo aye kokamata likambo oyo papa Simon Kimbangu Kiangani alobaki na mokolo na yenga na ntina ya mai ya Nkamba. Ezalaka na mokolo wana oyo bakengelaka na mai ya Nkamba, basurveillant baye kopesa rapport epai ya papa te, papa, mur oyo ya katikati ekabolaka batata na bamama ekwei. Tokosala ndenge nini sikoyo? Batata na bamama babanda kosokola, eske bakotala na boye mpe ndenge nini? Na ntango wana papa secrétaire Lungu Konde moto azalaka nde papa Mfumu Longo abengaka nga, alobi mbesa ale botala na likambo wana ndenge nini bokoki kosalela. Ah, nde toye kokanisa bon papa mpo tosala mire mbangu mbangu ezala na biso mpasi soki papa akoki kopesa autorisation kosokola na to soki tura bamama ekoki bamama basokola batata batelema soki tura batata ekoki bamama batelema batata basokola a eya kosalama nde ndenge wana nde siko papa Fumalongo ayi koloba ete bosala na lombango nyonso bozongisa mire wana nde na ntango wana papa Mfuma Mbanza basololaka na papa Simon Kimbangu Kiangani azali awa nde basengaka na baafrikiste ya mokili mobimba bazongisa mire wana ekabulaka batata na bamama. Lelo ndenge toza komona continuité ezali na bandeko na biso baafrikiste ndenge mai ya Nkamba ezali kokoma wana nde maloba ya papa Fumalongo na 5 mois yango tozali korepete ntango nyonso. Oyo maloba mosusu tolandaka ya papa Mfumalongo ete bana totiki bino na kati na cercle tolandaki yango na mikolo eleki. Papa Mfumalongo alobaka ete lisese oyo napesi bino yango eke tata atie mwana ne na kati na cercle alobi eke kotraverse cercle oyo te ezala mopepe yango ndenge nini ezala nyama ya mabe yauli ndenge nini yo kobouge te. Tolandaka yango na maloba na ye papa Mfumalongo na kasete na ye papa ndenge alobelaka yango papa Yange nde te mopepe wana ekoya tokanisa te peut-être nyama ya yauli ekoyela biso to mopepe makasi oyo ekobumbusa biso nde batentation ya ndenge na ndenge oyo ekoyela biso oyo ekokweyisa kondima na biso. Donc batentation ekoya na kati na lingomba na kati na mokili oyo ekoya oyo ekokweyisa kondima na biso. Talaka ngai na yo soki tokwesi kondima tokoperdre eloko nini eloko nini tokokimisa e soki tokimisi eloko wana nini ekoyela biso. Tala mwa maloba oyo ya papa Mfumalongo akebisaki biso na 5 mois yango nde tozali kotransmettre yango na mokuse. Tosengaki na bandeko na biso ya presse makambo mibale oyo papa Mfumalongo papa Simon Kimbangu Kiangani alobelaki na mokolo na yenga mpe na mardi passé oyo papa Mfumalongo alobaki eke ndeke oyo elobaki ete na se ndeke na likolo moto oyo alobaki ete luwa. Donc avertissement oyoka soki oyoki te wana faute na bango te. Mpe ya mibale oyo ayaki kolobela ete baya tata Nzambe no ekozalaka te. Nzambe soki alobi alobi yango tokolanda maloba tata Molimo Santu na nzoto ya papa ndenge ndako ntema biso nyonso toyoka mpo totire leçon. Mama ibatata kama mvulu mukifoskendela osuka mambo tuwidindi ngombe nakakakala kiesiko muna wazima mfumu wane kinsi muna mfumu wane kukafunga watoma zube ngombe yina nzuba ine yanzika ilobi tuwidi nginsuka bundamile yingire loyi dure murfasi do ta tanzambe tuzola yamne kyami tuji wutuka mumbabiya yaja. Mbote tatumba nzo ya yani betu bambi mimingile befofole be bantu twende mbolongwa twende kalaba mvwama kasi Nzambi bongele kukya wozu nokine kyasala bozulu vraiment wani ko pabeto beto tokabula nkabule ine yangwe nkana Nzambi kavunaka kadi tangule kakanga manenge batate ba mama jiri tengule ina ebetu jiri majema kuluka wana mone kaka simple planton de messager wana mone kaka voix de kaka c'est fini nzei kaka vosi wa kanga ma muntu kakale kaka lusituko si yivol mananga ko tufuna ne kata cimetière cimetière yamu da kalala mama mona mpasi za saka kunsebe tubayimbele nkunga vubawo batina bulungi bulungi bete tutakudilikote bulungi eh mujawuda ni mpasi za saka mfumu kazekuluna baba kuiza kumukototo mwananga nunime kila kutu mimi na ila kuna ile zizole tena unatamona mimi vile ile yiza unzile kwenda kuna kimboza ana tamona ana yinda kotambo nzambo de kasiana na timu mimi na yiza kuna kimba ngabo tukabone miezi bado tanga kile mimi ile yiza ya luwa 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 buna bete otumia zolenge susa betu susa tatelenge buna ah naselenge kitu pi ketu kitu buna bezini yola bene kwa mfumo wake akatumia mtu luwa ndiyo mtu mbadili akamwenda kutokufuta ndio tala njapesa kwenda kule uzopenda kwa sababu mimi ndio kubugenchi eka chinde kimeza kwa kwa sana tubuzuke tubuzuke eka cheki bakika una tata no moswi umwana mutamukutu mutamukutu yani nduna wasansa tata mukoko simo no kana ngombo fili una mutayena wajilombo kwa mama mama mwenye kwenda kama tu msigala badina yani bende bende kama tutugwa wakaka kependo mono chale no ke kasabonga chale ah kitale kama tu tu zo kenchi epo ndimba kana kono aka mama wono kaka mekela una mutamukutu yando kama wele mama ukasambila wele ah wele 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 tutala ndugu zaidi eka koi ndo ah nzazi mimani mimi kuzidi muntu kali muntu atesa bantano mwinga naboso buzidi eke jambo dina diaside sengene ndambe muntu malu manuni muna jambo dina diaranga mpasi muna boba ine boba nuni bo luwa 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 bozala mowela mwana batobo tala bisimitiere muntu kwenda kisasa mulikela pofuile muntu kala kwata ntanda bofuile bila botuta mwene lufua tangu iyi kuna nondi mafua ukati mafua kondima mafua kondima mafua ukati mafua ndimbe bisuka ine kala bazo kala wote yalo mwana bisimitiere bizazi ndamwe ndamwe yamane kyambi bubale mbuwa ubu beno ntete ningize kwata mwizo zenu siku kutotanga katotangala muna ngwidingi vo muna wanzolo omuntu watutangili muna kapuke makumolo kati kebita tangwa ntawile umako mana matakutwanga mpasi Tutakulutanisile nsiku ndanga jamuda tantoma longwa kasi woni kisimba de bubuini mwana klasi mase ah papa mwana kitanga ngajara ko mwana tata nani nduna wa sarpanch rubameneji wansonge enki una nkimi na kansonga bubuka kwenda kaka klasi pamoja bana intangilira bingi bina yetu ndele kwa mwana ndona mano peno kijani mfatukuru muina nimama kwa matofu mfwala ngatensi bubeno kuyelu selemi furca fonka konso muno tele mu discours delu nga beno lu futi to matomisa no range de am te te ko di bawo c'est-à-dire mano bi wanga mpoba zina kawo di bawo mano kenna la li kyali kasi mana tango ni kawo di bawo masomu basumula ngobena banivoje bantebe bisumbe babona yembi nje kasi nsangu za bako ziwakana kasi ngibino yange kaka nsangu ziwakana. Pourquoi? C'est-à-dire yamude nangana nangana tuvisina nga busebre ka pourquoi attention ya bantu mumunu kaka yenena oni akala kwa bantu makaka kasi ko yeye kaka isongene ko makine yako kuna benu na makuyeru selemi nkisi meno lilota ngai bodo ulisweka tete mono papa de lwekitiko lulisweka kanu futura ni yaka lugwa bana ngali kidini bubatu telele towa to yamule mbi siko mo tuta tangula debre kami vraiment tabi da ko ko tikini ngaka famba ko siko ngaki idi tolo nga so zigani mo ngeti ah on 56 nona yina kitubonga toujours 56 toujours 56 bon kasi doto karma 56 uba bon senala kasi bubu mabangu mambo te makali yetu tija tija kamandi. Pourquoi una moto pina mbele mabangu mana mandi ma 56 ko setu da sabere sabu ndambe vide ngindi toto utiyende dibundo maka sesana mamana ke bantu bobo kanene badu njangu di bana ba besiru kego baboni daga uno kakutu makomori ingana daga makomori daga petete please oh ko kamba ko tsebe to ko uke uke besiru kego no mazaban kambe kya funda o wa ko ka tuwanga ko o zanzabe tongulu ko o gillongo kina ko no mwana mutigi musinka o kina kitiru kina ko to muzoya kideno bon yunze yuko kuyena eh kya boy mama me batata beno ko mukalanga kukunka batila la do mambu ko kya ni ko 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 kala ko kuntina ko ni kile ko fu kampani ko kampani ko ba papa ba mama ba na bitu ba classe ni yambule no min kisi ba na ba classe ba bege no min kisi c'est-à-dire zuzi ko ko batana kan sin ha wi to balana ngene yen ta wi ko ba ga wi pat ki ka ki ko ta ko be yina bo be na ta wa ke ne yi mo ala o ta mo di janga ne be ko to ko ne mo ti ko ne mo bi kasi mwana wa shoti balandi sikindo bobo dobi kota kuzinzo zeno debe kodo kama sakana nene jambo nino mfuka idoro rubi one ile ke ko bekin tase e bu maga da mawoto bubu tase bakiri bubu wiji na bonanga baba zeze kama no muntu bani bani ya iyo ile ko sia teza muntu no bungana zana ubu kibingi ko tara tende no eh bien vivre le Seigneur. C'est-à-dire beto tububokolanga bakimbangisi tububokolanga banani tubake bifume tata simoni kimbangu tatula munkata kese kipuizako kasi votele wa mana bakazolele bona lufua lulungi lukala lwamwanda lunenitu kadi bakutele yakula ngungu ako jamula ngungu ako kabatikesebe kimsika kyango kubagako tata zazo bukasabire bukadongo akile ahayayi nazino kubagere ni tata nsuka ah Yambira kubungele munanzo bungele fuka mabukizisambira mwini madokujibubuna. Ukazinga upelani zini. Usile mvu mutudani vu yamune dinga upelani dini ya mwana ala na chupa. Karenzo za tekota zote zilipa. Mwana muke mwini ndoziyo. Wina tukezengi wina bana bashete kibazengi bibili. Batukezengi yao matumoto. Kasha kuye kuchulu mkutinga fuli kumjibeti. Wina mtugwenya na fukina kwanza mukagulanga manimba jo yani papa beto tunapokumona mtima paso tumona loro beto tuizidi mukuzi tukumwene keske filongi utusevele bumetona vutu kabisa ndetala nuni mosia kitoko ituki dikene kui ikiti kui izili zibwa mo kesi mbongo ya male mutudi yangu vile hii tala kama ndugu kujizili itaka kuzaidi qu'est-ce que vous voulez me dire non ya moto mbaki ah musili vile utala matra mbungu hivi wewe matra mbungu hivi papa wala te dossier on va dire dossier bon et vous pouvez me montrer le dossier kana mama na buto sema fulani ko mo dera on va dire dossier on a bon d'accord ne vous en faites pas ta ta ka ni ya bora bona yeki on ne buto vile buto ya kama ni kitoko yani wele anansofa ba ale buyana Bueno, mana mafula mambi matulanda nga kuna tete bantu zona kuna tete mingi sitezumba vunda yemba bana ba class ngamula mambo mana beto ngamula kama na safishe mzwani ngakashuka kimofina na kumvila ko beto takala balete wemwingi umuntu nakapata lukundo bakasa wote kensinga mo kiebe lete kwenda kinshasa ka leka kuna wimwa unana maga kibaki vina mzwani kasi sawi unatoka na kesho pesa basi tena kama tena tukote wamana kana fede tribunina ukapuse ni zibuka kamuza kwa ko Bukan betul kuna, bukan ni bukan tu. Mereka betul betul mbati zikumbatila. Betul famiki, betul fasumba, betul na kweli. Tuya balena, tuya zame. Nini yule yani vutuwa. Nini yule yani vutuwa. Weka kanuni ko kanti mudamu ko yani vu mutu mutu wa nene nene mjitu kulu. Betul betul nuni. Mumali nuni. Kali ikiba tukuile na mimi unanga. Ah. Eka septembre kala ya mutu vile yini. Wanda wanda. Kanti asumu ni mwana kapia. Kuna siku za bila kitinani du. Kuna kipaku kamlanda mi kali ya kita kifumu cha bazuri tu kwa nini mtu mungu. Ndio mwenye batata muno ndio mekala. Ndio hiyo batata. Babu babu mekala. Ndio kota manzozeno lukembele ya na karibia mumbere pero vraiment parce que akabo mona ndemone kyan ko tel munzo zaoka. Mbele lubakide bamu sulu chiminera. Wani nkatu. Nkala ba kuza ko mara mangi babo bilogere ikin kala dena jango ko muno ko ko lugake. Ubu mutanga ah ya ya. Eh ko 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 kala ko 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 tata tera. Ko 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 ni ni Vuoi che non film. Tanto ngombe Una kaja itu sembe pata mana pada kare. Kaki bagi masuk. Ibu ibu sakala mulai ale. Muna ngere ta ba ba ba. Ah, si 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 ya kala begini apa apa coba. Kuna ngapa ngapa ko eh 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 kulo. Kulo pa kulo. Una ngere tele. Yang bagi mana tele budaya kaki ya ko jana. Masalah ba ko ni. Ujian ba ko si di mana. Sasa kena ko kini. Mana mereka sesuatu yang menghukum yang berguru sarau. Kama mwana mwana walofua. Uli msodenda. Kazi ujema wazi msidiana. Kazi yani je berbeni kamu sudah kunguri sasu. Kazi itu bantu tingkala berjanggo berbuat bunga na Pangokupanga zimenechi jadile tena mama mingi kutulutoa zile mna mpopa zetu zina zile zimvo zadoni zikuti zibukanga yawo zikuti kusone lobi na théâtre na bango bapesi biso précision na likambo moko. Bango balobi ete Nzambe bakotindaka ye te, eza likambo te, kasi soki odévelopper yango, okutani makambo ebele mazali kuna na kati. Nga na partage yango na butu, Nzambe bakotindaka ye te, ndenge nini wana? Sikasika tokofukama, tokosamba. Ale, tosambeli, totuti, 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 tosengi bantu bazala biso mposa. Papa, soki nalobi mabe, ondimisa ngai. Soki mpe makambo nga nalobi ezali kaka malamu, papa, salisaki te esika wana. Oyo mibale oyo kokotela papa Malongo babengi ngai ngai Nzambe na bino. Papa, ngai namoni tosala boye, babengi ngai nani? Ngai Nzambe na bino. Kasi papa, ngai namoni tosala boye, d'accord, kasi na tata Nzambe tolobi malamu. Tata, tala boye, tala boye, soki nalobi likambo oyo technicien ete papa elobisa ngai, nga nasengi be osala biso boye, mais soki omoni yango mabe, tata elobisa ngai. Mais na papa Malongo okomi olobi ete nga namoni tosala boye, point. Oyali ye moko, obumbani, olingi kosala likambo mabe, moto amoni ye te. Yo okanisi nde moto amoni ye te, kasi ye kuta ye moko Nzambe. Oza kolukaka lisusu nini? Nzambe alingi tosala moto na ndenge na biso. Donc esika wana, bapapa na bamama, tozali na niongo. Okoloba na tata Nzambe: "Ah, pardon, soki likambo nga nasengaki ezali mabe, elimbisa ngai. Soki yango ezali juste, salisi yango." Oye na papa Malongo: "Papa, nga namoni tosala boye." "Ah, d'accord." Yo moko ozali kosalaka malgré yo moko ozali Nzambe. Mpona nini yo ozali Nzambe, ozali kosala epai na epai, mais yo moko ozali Nzambe? Il faut raisonner po ate olobisa te yo ozali Nzambe. Nzambe alingi tosala moto lokola biso moko. Donc moto azali Nzambe. Bato azala maboma ya solo. Nasepeli mingi matei bisi toyoki. Tika te yango eumela seko na kati na mitima na biso, tokokisa mikano na ye e ndenge tosalaka nde tozwa eloko toza kolukaka. Tulombele luvombo nazola kwaseye mwana mwana belema. Amen. Merci. Oyo baloba papa Fumalongo alobi na Kikongo, oyo balandaka Kikongo, mateyi monene eza na kati. Yango tokosenga papa Wumba aya komeka kotraduire na lingala regret ya papa Mfumalongo awa na Nkamba. Toyoki atangi nkombo ya Ngombe Kitsuka Lukengo, Lukengo, moto ya Lukengo, kasi ayebi te ke ndako ya Nzambe esi etongama na Nkamba à l'âge ya 26 ans. Mais moto mosi Lukengo na Ngombe Kinsuka, tolandi yango malamu ke soki bacimetière Ngombe Kinsuka ezalaki monene, bacimetière etondi na Ngombe Kinsuka pamba te. Na ntango wana ndeka nalobaki, bato na Ngombe Kinsuka balandaki te mpo bazongelaki mabe. Papa Simon Kimbangu akangami na ye, ake na ye. Biso mpe pasi eleki, baza kokanga biso. Malamu tozongela mabe na biso. Aye kosukisa na bato ya Kankipaku. Kankipaku, biso nyonso tolandi yango malamu ndenge ainsiste na Kankipaku, mosoto oyo etondaki kuna. Ye moko alobi yango, makambo ya mabe oyo ebandaki kosalama na Kankipaku. Tokoyoka yango na papa Wumba makambo nini. Soki natali malamu ndenge tongotongo papa ndenge apesanga nzela, papa Simoki Mabiangani, nabimaka na tongotongo kotala presque na baka nyonso mosoto oyo papa Fuma Longo alobelaka na 1989. Yango toza kozongela na bacamp, surtout na bacamp suka na bana classe oyo bazalaka na dortoir na kilo, bakomaki kosala makambo ya mabe ya bakisi na ekobo. Biso nyonso tolandi ndenge na kikongo papa Mfumu Alongo alobeli yango. Ndenge alobeli yango. Suka na bato oyo bazongelaki makambo wana nini? Liwa. Ah, biso moko toza komona. Papa Wumba, oyo ni nzela. Na nkombo ya Tata, ya Mwana mpe Tata Molimo Santu, mwa moke oyo tosimbi yango tolingi tomeka koloba. Na nkombo ya Tata, ya Mwana mpe Tata Molimo Santu, tolandaki Papa Fuma Longo ndenge abandaki koloba maloba na ye. Akamataki ndakisa na mateyi moko eteyamaki na tongo. Mateyi wana Tata Pasteur alobaki ete ngombe azalaka na mokonzi na ye, mais ngombe abetaki coup de pied na mokonzi na ye. Alors mokonzi na ntango asilikaki vraiment abetaki mpe ngombe mabe. Alors papa alobi boye, na ntango wana na ngombe kinsuka, na ntango ya butu, ndeke moko ezalaki kolela, ezalaki koloba nini? Boyoka, boyoka, boyoka. Mena na ntango wana mpe bato balukaki oyo bazalaki bato ya makasi, bakamataki minduki mpo ete bakende kobuma ndeke wana. Me soki bapusanaka kuna, baza kokima, baza kozonga na mboka. Soki bapusani, baza kokima. Mena ezalaki tata moko, tata mokutu. Ntango ayokaki ndeke wana, akendeki epai ya mama Mwilu kosenga nzela. Mama Mwilu, nalingi nakende kotala ndeke wana. Mama Mwilu mpe apesaki nzela okende kotala ndeke. Ntango akendeki kotala ndeke, abangaki mingi. Ndeke wana emonanaki na makolo na ye, makolo ya ndeke, me na elongi, elongi ya mutu. Donc azalaki kokanga makasi, bato bazalaki kokima. Ntango ayaki nde ayi koyebisa ete bandeko, ndeke wana aza koganga vraiment, banda tobotami na tomoni ndeke ya ndenge wana te. Alors ndeke wana azalaki koloba ete boyoka, boyoka, boyoka. Alors lokola bayokaki te, yango nde ba cimetière etondaki, bato bakufaki mingi na ntango wana. Mpo na nini? Bazalaki na bazalaki na matoyi te, bazalaki koyoka te makambo oyo bazalaki koyebisa bango, baza kotosa te. Alors maintenant papa na ntango wana aza koloba ete sikoyo bozali koyebisa ngai ete nakota na bandako na bino. Alors yango nde soki baza koteya mibeko mpo ete boyoka, boyoka, tobatela mibeko, boyoka, yango nde mibeko ezali koteyama. Bino bato bozali na Yelusalemi, esengeli bozala bato ya ndenge mosusu. Ntango nayokaka ete na bino mpe na bino mpe, esalaka ngai mpasi mingi. Idi, na yango nde nalingi nakota na bandako na bino, me likambo nayebisi bino, boyoka. Bamosusu kati na bamboka nzinganzinga, banda ndako ya Nzambe oyo etongamaka, bamosusu nanu bamoni yango te. Mpo na nini motu makasi, lolendo? Me boyeba ete makambo eza koya. Bana classe, nazali koyebisa bino, ba mosusu kati na bino bozali na bakisi, bozali na makambo ya mabe, makambo ya kindumba, me botika makambo wana, botika mabe. Soki botiki mabe te, oyo ekoyela bino ekozala faute ya bino moko. Nde nakokota kati na bandako na bino ndenge bo bosengi epai na nga, me nayebisi bino ete botika mabe. Nandimi kokota na bandako, kasi botika mabe. Situ bino bato ya kanke pako, bato ya kanke pako, mabe mingi ezali kati na ka na bino, makambo ya bikobo, makambo ya moyibi. Moto abimi akangi ndako na ye akei, me yo otikali kokota na ndako na ye, ezali malamu te. Totika moyibi, totika moyibi, botika bakisi. Tokokota na bandako na bino. Nalobaki ete ndeke wana azalaki koloba ete, Boyoka, boyoka, boyoka! Ndeke wana ezalaki ndeke ya ndenge mosusu. Banda Tata Nzambe asala mokili, ndeke ya ndenge wana nano emonanaki te. Nazongeli lisusu mpo na koloba ete ndenge nalobaki ete ngombe abetaki mokonzi na ye coup de pied, alors mokonzi asilikaka. Likambo wana ntango nalandaki yango, makanisi na ngai ekendeki mosika. Yango tozali koyebisa bino, soki biso bato tozali kosala ndenge wana, ebongo Tata Nzambe kati na biso amonaka ndenge nini na makambo oyo biso tosalaka? Mais nayebisi bino, totika mabe. Tozala te lokola Simbrike. Simbrike ntango bato bakendeke na chasse, chasseur abeti ye masasi, mitiopo nyonso esopani, mais ye wana akei na vitesse, nzoka nde esika azali kokende ake kokufa na ye. Nde mwa moke tosimbi na makambo oyo papa alobi na Kikongo, na kombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen. Merci papa Mbofutuka. Nkamba oye. Bajene oye. Na mokolo na lelo bizaleli wana na ba temps na kati ya Nkamba tozongeli tozongeli yango te. Eh? Ah. Wana ntango eleki Wana de la ville ndenge aza kotambola soki apekisi ekomi ngambo. Tango ekokoma na commission de discipline donc ekomi ngambo. Eza kosalama Papa Mfuma Longo, Papa Dangenda Montima alobelaki yango na 1989 na 5 mois oyo toyokaka kikongo malamu te. Cassette na banza bo enregistra yango tango bokomaka na ba ndako bofongoli yango boyanoli yango na lingala malamu malamu pe soki boyebi français luka moto ya kikongo bo traduire yango malamu na malamu na français po ete epesa biso mayele ndenge papa Umba auti koloba yango ete ngombe abetaka coup de sabot na mokonzi na ye. Mokonzi na ye asilikaka alors ndenge abetaka ngombe donc nakosakana te. Donc mopepe wana tata Nzambe soki toza koyoka te, ntango mopepe na ye wana ekoya ekozala na biso mpenza pasi. Ndenge nalobeli yango nazali kozongela, tozali nde kopesana nde mateyi. Ntango nakotambolaka na ntongo to na moi, esika mosusu okende kokota Ah ezali lopango na ngai otongi bien bien nazali kozua mopepe na kati ya lopango na ngai ba mama surtout komona elamba oyo esengeli te ya pepele ale otie yango mpe tosalelaka yango ha ah tozali kosala nde rappel na biso mpe batata ah naza na kati na lopango na ngai tika te nazwa mopepe Elamba oyo esengeli te na kati na nkamba. Biso te, ngai te. Papa Mfuma Longo ndenge alobeli yango na message na ye. Kaka na 5 mois wana, eye kopesa ngai likanisi ndenge Papa Mfuma Longo alobeli ye na baloba na ye na cassette na ye ke bato oyo ndenge kokufa eyaki na congrès oyo ndenge ndeko alobaki luwa luwa oyo liloba na bango ezalaki ah bifelo mpe esalama mpo na biso bato. Tika tosalana na biso mabe, lifelo mpe ekoboya biso te. Soki likolo eboyi biso, lifelo ekoboya biso te. Ndenge nde balobaka. Kaka na 5 mois wana, tango ba papa bafongoli soiree, eza na mboka moko cote ya se kuna. Sikoyo bango mpe bamoni ete ah, bato nyonso bakomi kaka ba soiree ba soiree. Bango sikoyo na masanga na bango bato baza lisusu te. Ale basali ndenge nini? Basali mbunda ya monene oyo ya kobina wana. Komba mbunda bapesaka yango tiaka mpeve. Donc moto ya molimo bazoyemba nzembo yo Nkolo Yesu. Solo soki oza mwana Nzambe, biso kaka tozali kobina soki mabe, soki omoni mpenza solo ya mabe, kitisa Moto ya likolo eya kotumba biso. Ah, ngoma mona ezimbuka soko. Ntango bakoloba ete soki yo Nkolo Yesu obima mwana Nzambe, soki ya solo nzoto soki okende eza mabe, kitisa moto ya likolo ya kotumba biso. Ntango bakoloba kitisa, ntango baza kokita, ntango mabele ezokende malamu, bango nyonso kitisa, kitisa, baza kokita mpe. Donc ekomaki pokwa nyonso soki mbunda wana ebeti te, donc ba jeune fille na ba jeune garçon moyen te. Sikoyo oyo abimisaki mbunda wana elekaki mikolo te, ntango babini babini na bini na butu nyonso wana, mbunda kutu eyaki makasi na butu wana. Oyo sanza azalaki ti baye kosilisa na 4 heures du matin, mwa pongi esali bango bake kolala. Sikoyo ye moto abimisaka likanisi wana, ndenge banda kobeta mbunda wana, bake kolala na ba 4 heures du matin. Alamuka boye na ntongo mpo akende elanga, nzoto nyonso okokanisa basopeli ye mai ya moto. Tala ndenge moto mai ya moto esopaneli yo, ndenge nini nzoto ekovimbaka. Banda na suki na moto ti na makolo. Ah, mbala moko bato ya mboka balobi ete eh, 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 oyo mbunda oyo bobandaki kobenga moto ya likolo ekitela bino, boza kosenga mpo ya Nkolo Yesu, yango oyo. Bake na dispensaire pembeni, dispensaire eh, oyo kala biso te, bokende na hôpital ya monene. Ah, hôpital ya monene wapi? Ah, na continue oyo kaka Nkamba, soki Nkamba te, Goma zali. Bayende na Nkamba, tala mutu na Chiboi, bakomi esika moto akokufaka, moto mpe bato bakonsi ya malamu bazangaka te. Balobi te, awa ekomi boye, fo tokoma na Nkamba, lokola bavwala bango nyonso misato baza kuna, tokoma na Nkamba. Baye bafuma longo mpe azalaki na nsima ya nzete manga oyo eza na nsima mozole, baye na Chiboi, otala moto ndenge avimbi-vimbi. Papa Fuma Longo atuni, oyo moto oyo abeli nini, aziki na moto mpe nini? Ah papa, tala babandaki kobeta mbunda na mbunda wana, tala ndenge babandaki koloba. Mfuma Longo alobi, ah sikoyo yo moko kolwa nzoto, babandi kosengela yo bolimbisi, me yo moko olobi nini? Ye alobi, papa, nazali kaka moto ya solo, nabundisi bino awa, bino bofungoli soirée, biso mpe kuna tofungoli mabina ya boye, tozali nde komikokisa na yo Nzambe, yango limisa kaka. Ntango papa Mfuma, ntango alobi kaka ndenge wana, papa Mfuma Longo abondeli, apesi ye mai, alobi akende kosukola na mai ya Nkamba. Bato bazotala ndenge ye nyonso akomi vimbi vimbi na donc mpenza oyo babengaka moto ya Nzambe, donc ye aza Nzambe. Akomi na mai ya Nkamba, batiki ye, donc miso okomona te, miso okomona te. Asokoli, ntango asilisi, amati, papa Mfuma Longo alobi te bopesa ye eloko ya kolia. Ale asilisi kolia, ayebisi ye bolala, me bokende hôpital te, bolala lobi na ntongo tokotala lobi. Balakisi bango esika bake kolala na ndako ya Kinshasa awa. Ntongo alamuka boye, nzoto na ye ndenge azalaka liboso, azongi mpoka. Kasi biso bato na 1997 akomi mpe makasi na mosala tata Molimo Santo, akomi mpenza motei makasi. Na 1992 ntango ayoki kaka papa Kulutu atiki biso, ah, abandi kozonga lisusu nsima. Ntango aye koyoka le 8 juillet papa Kuma Longo, papa Daniel akufi, alobi ah, esili mbunda na biso il faut ezonga. Na mokolo wana ntango arassemble kaka bajeunes, abandi kaka mbunda na butu na ntongo, na butu na bakate kaka na ngonga na ye wana ake kolala. Ntango ake kolala, alamuka boye, azongi lisusu ndenge ezalaka, akweyelaka moto wana. Donc na 1992, ntango papa bapapa bango nyonso mibale bayi kotika biso, ah, bato ya mboka baye: "Ah, mais ndenge nini yo ozongeli? Toyebisa to malamu lobi likanisi na yo oyo abi te." Bongo bango babandaki koloba ngo banzambe papa Kisolokele ye wana, Nzambe se akufi ye, papa Diangienda Molimo Santu ye wana akei. Malamu tozongela makambo na biso. Ah, sikoyo na ntongo wana, ntango bakomi ndenge wana, ah, tokosala ndenge nini? Nde moko alobi ke nzela mosusu te, tozonga na Nkamba. Le temps baza kobongisa, babongisa Tshipoi, mpo na ntango wana bamoto ezalaki te lokola lelo, bamituka mpe pasi. Ntango bazobongisa Tshipoi, motu aye kokufa. Ah, akufi na ye. Ah, famille efandi. Le temps bazokobongisa ndenge nini bakosala, après une heure du temps, mboka nyonso ebebi na solo, ase décompose na ndenge moko ya kosakana te. Ah, le temps mpe ya kosala cercueil eza te, mpo moto akomi boye. Donc ekomi susu na ndenge ya kala, eke baluki matoko, balingilingi ye, bake kokunda. Donc likambo yango bazali kovivre yango awa na Nkamba, mpo babande kobenga, bakomaki kobenga ye Diabète. Voilà, na mokolo na lelo tokei mwa mosika, mais ezali na te na biso nyonso bandimi. Lelo tosilisi wana. Komwa Tata, Mwana mpe Molimo Santu. Amen. Merci, papa Mbenza. Tolandi mpe toyoki makambo ya 5 mois, tolandi mpe toyoki makambo ya papa Mfumalongo, batei ndenge eza kosopana. C'est vrai, lelo solo totali, bitumba ekomi partout. Totuna lisusu te mpona nini ndenge toza kotambola na nde yango te. Makambo eza ebele, période moko ya pasi mingi. A bilaka yango ezali koumbela bamosusu. A pasi eleki mingi, bino bokenda, bino kosambela, nga na vandi nanga bongo mpe bongo te. Ah, mingi, ata période tozali, baza komipesa lisusu te. Likambo wana ya ndeke luwa, nsima nango ezalaki ke pasi ekotelaki biso na bamboka oyo nyonso. Linyoko ezali te, fufu ezali te, kwanga ezali te. Il faut bakende kosomba mosika epai ya bandiko mpe awa nde bato bakolia. Mpe basosolaki ete basalaki mabe, basengaki bolimbisi, biloko nde ezongaki. Oyo mpe ndenge bambuta balobaki na ntongo, makambo ya tata Mandombe, c'est vrai, ye nde afungolaki nzela bato balesaka Nkamba, mpo azalaki mokonzi monene. Kasi ntango aye na Nkamba, tata Kimbangu asalisi ye, akomi komona lisusu, me azongaki zingazinga baboka na ye, alobi: "Tolesaka Nkamba, tata Kimbangu azali koyamba bato ebele." Acte wana, ndenge bango moko balobaki ete Brazzaville ebandeli ya makambo elekaki bien. Bayoki ke tata Kimbangu akangami akei nsima mikolo alobi ah, ye kozongela bakisi na ye miso ekufaka te ekufi bato ebele nonzwa leo azalaki wapi na vula gobelu te te nonzwa leo asalaki na baprotestant bible ezalaki na anglais bango batraduire yango na kikongo alors miso eyaki kokufa ye aye na nkamba missionnaire batindi ye oyo tozoyoka na nkamba kende kotala soki eza ya solo alors aye na nkamba basalisi ye na papa Kimbangu miso ebanda komona lisusu efungwami ntango azongi basimbaki ye te te ye moko azotambola na nzela ntango akomi kuna bamoni ke wi bali komona bamissionnaire balobi eske ya solo ozali komona wi nazali komona baregrete ah makambo oyo soki ye andimiki azali komona biso bamissionnaire ekozala soni mpasi soki bateyaki soki alobaki nini alobi te naza komona te ezongaka te ezongi ndenge tolobi baka wana ezalaki ebele mpo soki opesi témoignage ya mabe nzambe akosala nini okosilika lelo oyo mingi bazolongola ba tenue toloba uniforme babwaki bakarte bazokozongisa wana kondima ndenge wana eza ya solo biso salela nzambe na ya na solo mingi bazongizongi nsima alingi so kosambela te wana likambo moke bazongi nsima me nzambe mpe azali kotala kotala ya tata nzambe elobami ke nyonso oyo tozomona na miso kuna likambo ekwei kuna likambo ekwei koya ya mwana moto ekomi nini pene kanga motema sala mosala na yo osilisa yango biso bato vani na nkambo toza koteyama mingi biso bajeune entre temps kamba bana mike bazali mingi bazobotana botama pardon mikolo na mokolo bazali mingi bana batalaka bizalela banani batata bamikolo mwana soki atali tata azosa boye mama azosa boye yaya na ye azosa boye ye akosala te alandi yango wana nde tozobebisa bana israel ntango babebisaki bakotaki bowumbu mbala boni ebale epa wapi na babilone oyo ebengami syrie lelo histoire ya kuna ekomi difficile mpona nini bizaleli biso tozali na mboka ya sikamba mboka ya sika yerusalemi ya sika totambola ndenge nzambe alingi elobi papa mbenza mpona lelo tosuki wana tosilisi na komba tata mwana mpe tata molimo santu amen mpe likambo mosusu jeteki ya mokili mobimba soki bavolontaire baye basilisi biso le 21 tozali awa le 22 tozali awa le 23 tozali awa mpona fete na biso toyokani Kaka le 12. Biso tokobanda fete na biso na 21, 22, 23. Toyokani hein? Bambuta ya Brazza bazali awa bayoki yango loba komema sango. Eh, kuna mpe na Angola baza kolanda biso bayoki sango. Na Europe bolandi biso. Mokili mobimba boyoki. Media qui? À bientôt.